Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ntina Dubai, nzeta moselu engundaka tembe esili, bajalo bakufi, bafaux compte mpe bakufi, lalalulala bulu yeke bataria. Bandeko, napesi bino na mbote na 5 continent nyonso, esika nyonso bozali. Nzambe alola pambola. Botuna ye nga likambo ya bakisi ezongi nazoyebisa bino eza mingi te. Lo esoki esili, esili nango. Bobenga nga te nde bozokomela komela nga o nde to Simo ndoka bakei na Ipupa, ndoka bakelie, ndoka bamakosiste. Ye azoyebisa bino oyo soki esili, esili. Oyo ezali mpona nasilebisa bino, lwile eza mpona bata ya suki bamabandi oyo makasi te. Mabandi ezala koza na Chateau Rouge, toomono ntina na nini kuna na Châtelet te. Libandi wana te, oyo libandi oyo ebandi sika. Soki kaka totali bo tomoni ozaka na Gare du Nord, na omona na Gare du Nord wana. Oyo nde ezali mama na ngai, bafinga yo mingi, oyokaka na ndako osaka mpe na nini yango soki okende ko, parce que bayebi ke Dubai venga venga ezalaka nango ya malonga te. Papa, meka nanu, pusana pembeni ye ayoka ntsunga oyo Gorahara, nkombo akisi yango Simo Poso Production. Bakisi yango nkombo nango wana Simo Poso Production. Yango nalobi koyokela Bakongole te, parce que Congolais soki amoni likambo ebongi, ayebisaka moninga te. Yaya, meka yango, surtout bamama okangaka matambala, okomaka soni soki olali litambala, bamonaka esika openyaka suki te. Kote nyonso mpo ningo tianga na Dubai, ebota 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 kuna na sepe ebele, yo kaka yango solution. Lwili oyo mama oyo te, ozalaka mwana nsima moke, bakisa oyo mabele konda, meka nanu, koyoka bato te. Nimero yango oyo 0033 753 03 8804, 0033 753 03 8803, 0033 753 03 8804, pardon, 4 na suka, eh? Oyo ya suka 4 na suka. Bengango, yoka mama, pusana pembeni oyoka ntsunga nkombo nango yango. Mama, suki ekata na yo soni, oza na 60 perruque ya ndenge mutu kuta ekoma mutu ebota na baloto ya mbula na mbula. Mpo na nini ezwaka mopepe te? Meka nano oyo, oyoka ntsunga. Merci. Bandeko, nayeka nasolo na bino lisolo oyo. Soki oza na motema kosunga mutu, sunga kaka. Soko mpo oza na motema kosalisa, salisa. Soko mpo oza na motema oyo ya bolingo, sala, parce que mutu nyonso abotana na don te ya kosunga mutu. Mutu nyonso abotama na don mpe te ya kokaba. Mutu nyonso mpe abotama na don te ya kosunga. Eza don de Dieu, tobotamaka nango na libumu ya mama, tozwa yango na mokili te. Mutu oyo asungaka mutu o te, nazopesa boye, parce que mutu mosusu akokabelo, mais aza kodouter kokabelo bo eza nango don na ye te. Otenaka na ye na biso akaba, aza na don kokaba te. Okange ndoki pamba, parce que abotama nde nango. Eza eloko moko Nzambe atiaka biso na kati ya nzoto, tozobotama nango na libumu ya mama. Eza n'importe qui te aza na don kokaba, ya kosalisa, ya kolingani. Eza don de Dieu. Soko omoni yo te, camarade na akabaka, camarade moko boya te, aza nde na don wana te. Eza don wana so bapesi, faut kumisa Nzambe. Eza don de Dieu, eza na mutu nyonso to teya na likabo wana. Eza likabo wana eutaka kapa ya Nzambe. Ndeko na biso ya mwasi, nde tozalaka na bacamarade, yaya na ye ya mobali azalaka na Poto awa. Abi a nayoki mposa kobala mwasi lokola baya oyo baya Poto kala na ba 1943 wana, batanga bapériode ya bavieux na biso, balita bembo na baya na biso ya kala wana, bavieux kibonge, bakozala basuki ebele ya motu, baya Belgique, baya na biso ya Belgique oye baya kala, bata Riana, bata Madaila, lala lulala depuis Kipomba. Nalobili baya na biso ya kala. Bata Léopold, bata Madaila, bango wana baya kala Belgique, baya wana suki ebele. Abi yo te, babalela ye mwasi. Camarade na ye, leki na ye, lokola azalaka na camarade nde moko mpo ya bien, moto ya malamu, bato basepelaka nde na famille nini nini. Si nayebisa bino, bayebaka moto ya malamu, opesa ye mbongo. Nasi naloba na bino, mpasi na kozanga ekomisaka motu moto ya malamu. Bozomona ye mpo aza nango te. Meka ye kaka mwa nsundi nsatsa, omona motema, okoyeba motema oyo malamu to mabe. Moto ya malamu bayebaki mpo o te aza moto ya malamu. Simbisa ye mbongo, yo sobenge moto ya malamu mpo aza nango te. Soki aza nango, bokoyeba soki aza moto ya malamu to mabe. Bana mama, bokange eloko oyo oyo te. Ndoko na biso moto ya malamu ata azanga te, mekisa ye kaka mwa mama mbongo, nzimbu l'argent, okoyeba ye. Sakanala lala lulala nati lokole mokumbi bato mokumbi bato akumbi mpe bato, mokumbi bato akumbi bato. Yo wana oza mokumbi bato na mokumbi bato. Soki mpe alobaki nde mokumbi bato na mokumbi bato, yo kaka yo ozaka lika mokumbi bato, yo mpe lisusu mokumbi bato. Antuka wumela na yo nati lokole lala lulala. Ndeko na biso wana ya mwasi, baye kosala mpe makambo, aye kobala ye, aye koya Poto, ayaka mpe Poto te, aye kobota. Yaya, banda kaka ayaki abota, akangisa basemeki nyonso binemi. Nayebisaki bino, moni kozwa, boyebaki ye bien te, boyebaki ete adame na ye te. Ndenge tolinga totina ete mpa bandeko na biso abosa batala, aza moto ya semasi. Ndeko na nga bosa akangela ngai basemasi nyonso. Bana bostra biso wana tolinga to ngai mifale boya nde tomeme na bostra kuna, bata basemence batya ye kuna. Lala bana semence bakende otikelanga mpa ndeko na ngai ya bostra kuna, motema mami. Nalobi mwana mwasi wana achange comportement, alingi lisusu te moto oyo mpe abengisaki yango. Nayebisi bino, bayebaka moto soki azwi mbongo, bokoyeba ye. Yo moto babimisi yo oto ekosala nini? Ezalaki nango destin, kasi destin mpe lokola ezalaki, mais il faut kotika mpe na relation malamu te. Bango mpe nyonso baza na bango mpe baza na bavie ya bien, baza nango na posa te, mais zala kaka bien ndenge bozalaki. Omoni kopambola moko ya mokeka, bapamboli yo, ta ndenge ekomisa buzoba. Ndeko na mwana mwasi wana, ntanga ye aboteki bano baka lokola bilongi ekokana kokana Schengen. Nzoka mpe na famille na bango, kota ya papa na bango kuna, baza mpe lisusu na Schengen, eh? Bano baka bilongi ekokana. Ye moko ntango mpe natali ye foto, eh? Arata Schengen, aza ya ndambu nango. Mwana mwasi wana, nzoka mbongo bapesaka ya bana ya ndenge bapesaka bana ya bandika mpe mwana mwasi wana abombaka mbongo pamba pa ye kobenga leki na ye mobali mpe abi: "Ah, oza mpe mayele." Abi oteba mbongo kaka makelemba, bambongo asalaka soki mpe ta mi-temps partiel, soki mpe bata nde nayoka te, nabosani boye, asalaka mwa ndambu kaka, abakisi mpe bambongo, alie bamakelemba, batondoli ye. Moto asuka alie mbongo, abengi leki na ye. Leki na ye mpe ayaka te, aye bavanda bavanda. Nzoka azokangisa mbongo mpo akende kosomba lupangu. Boyebi ka ndenge ezalaka te, nalakisa bango ngai nayaki Poto. Sikoyo leki na mwasi asalaka na nini, na finance. Azo oyo apesaki ye libala azolinga ya vacance, abi: "Ah, grande sœur, nazoya vacance ya yebisa nani boye ndenge nazobenga nga te, naobenga." Sikoyo abenga: "Oh, mutu nazobenga nde abenga nga na sens nini?" Oh. Bobebana oyo, nasepeli moto aya na ndako na ngawa te. Oh. Moto aya na ndako no te, mais ndako wana mpo okóma le, mais moto asali eloko makambo ye wana, kanisa eta na bolamu moko. Yo bino bobosanaka bolamu rapide, eh? Ya mwana mwasi nalinga kosanti place famille ya mobali, moto asala ye mpo aya na Poto, alinga kosentir ye te. Ngabi yango mpe Nzambe apesi ye nani, Schengen na kati na ye moko mpe asala makila Schengen, eh? Ana elongi ya orante ya Schengen. Yaya, tala mwana na mama monene, on dirait église catholique. Robe batongelaki, on dirait siyar, mama siyar esalaki robe moko. Ngabi, eh, oyo azolata kaleso ya ndenge nini? Oyo kaleso ifo eza ya liputa, oyo akaka mai doda mobutukele papi mboma, mbomaski engambe. Ngabi awa eza ya kobenga. Yaya, mwana mwasi oyo nalingi kosentir mwana cousine na ye semeki nete yani mpe moye omoni yani ka abomaki moto, abengi ntanga ye abine: "Ah, toza mona baproblème moko na ndako boye." Abi: "Ah, bona baproblème mpo no explique." Abi te, aye abomi kaka moto, ake sikoyo abengi cousine na ye wana, bakola na bango, ake ovandi pa cousine na ye. Cousine abi: "Ah." Abandobisa bino comprendre te. Yaya abiya nani? Nga mwana aloba makambo mosusu eza ti so nalobi na kobebisa mwasi. Nasolaka na mutu te, mwasi na nini te. Bandaka abota mwana wana, akóma na bato kandakanda. Mais kasi yo olukaki libala, olukaki libala te. Balobaki dans le meilleur, dans le pire. Kasi yango wana te, mawa yango wana efosala nango. Nzoka nini, racine wana eza nde epa na bango moko. Mwana mwasi wana akomaki kobomaka asemeki, nazongi bakutana te. Oh, eloko ninga nasala, eloko eyebanaka te. Mwana mwasi na bi moto akokɔta na ndako na ye te. Yaya, omoni biloko mosusu mpe ye mosusu Nzambe azo épargne biso ya toyebaka na biso te. Basi yango misusu ya malamu baza. Papa, soki ozwi mwasi malamu, kumisa Nzambe. Mama, soki ozwi mobala malamu, vanda, vanda. Vanité de vanité, ndenge toyaka mutakala, ndenge mpe tokozo nanango. So omoni bakunde ye na lupango, nanango so omoni bakunde ye na babie na ye. Vanité. Soki omoni moto asutukelaka biloko ntina lelo, andimaka te. Nalobi mabe te, bolimbisanga. Soki omoni moto akangamaka na biloko mokili makasi, landela état d'âme na ye. Soki aza ndoki te, asubaka na momo. Nde tozokende, tozoyeba na biso te. Il faut komilengele. Yo oza kaka ntina yo na buzoba ya bavanité de vanité, eh. Talaka bato bazalaki mpe na bambongo ya solosolo wana, na bokotanga bakombo mbadi, mboka ekufa, mais batika nyonso. Vanité de vanité, eh. Surtout ke na moko boye ya babiloko oyo ya mokili kaka oyo. Oh, sele osukam tata mapasa epanza makita yo mpe mosu yo sele yo suka na mwana. Mwana mwasi analingi kosentir bango te. Abombaka mbongo, abombaka mbongo, abombaka mbongo. Batindi bakosomela ye lupango. Lupango bakotala ye na Selemba kuna ngabi, eh, bakotala lupango ma yo bima. Papa mosusu bakoma 7 parcelle epa vendre, bokotala yango te na nini. Nzoka famille mpe basalaki kope mpo balia. Yaya, sila biso bata Kinshasa, eloko eza na bango kaka malamu. Mbote nyonso etikala ya lokuta. Soki olingi okufa avant, salaka affaire na bata Kinshasa, okowumela te. Nalobi mabe te, bolimbisaka bato Kinshasa, nalingaka bino mingi, mais bamisu baza mpe malamu. Soki olingi okufa te, bana mama, osala obanda kotambola boye ya boye, olalaka na bakisa ya pongi te. Salaka kopo te na tia bafere, okodoka. Bino boyebi ke ya na bino, soki babi bolukele lupango, bakolukele na sele. Bakotaki sele, soki bakotaki sele, soki bakote nini wana ngabi, eh, boye balingi bateka lupango atamaki lala ngabi tamaka vie tamaka teke lupango ndenge nini? Po pe mwana moko aza kuna, bazoningisa mwa lupango kuna. Ngabi mwana tamaki ateki lupango. Ngabi bana yango mpe namonaka su bana tamaki yango te. Ngabi o oh, vie tamaki alingi oteka lupango oyo, ateka lupango, balingi bateka lupango nde bato baseki, babi te, eza na landu. Lupango yango ezalaki na landu, babi epa bavie tamaki te. Yaya, mwana mwasi wana, mwana nani, mwana mwasi wana azwi mpe mbongo, atindi bakosomba lupango. Nzoka lupango wana basomba bato mine. Kanisa lupango bakoma 7 parcelle epa vendre, bakamati su batie mbuma liboto, bakomi 7 parcelle epa vendre. So ba 7 so so moni lupango babi 7 parcelle, eza lupango ya baproblème. Mama nguma mela mobondo, bango mpe balie intérêt na bango, bamisombela lupango wana te. Mbongo esilaka na maboko boye. Tinda nsima, tinda, tinda nini, tindako ezoto. Batindeli foto balupango akwe na bokotanga lupango, batindeli ye, abombela mobali na ye ke asomba lupango. Moto aya kofungola leki na ye ya mobali, soki mpe badiskutaki nini kuna. Ye oyebi makambo boye, yo ozotinda bambongo boye, batongelako yo, ozalaka na lupango awa. Nazalaka na lupango te, nazalaka na nini? Mobali mpe akendaka Kinshasa, takende neti bavacances ndenge bakende bayo bawumela poto. Soko bakei, boyebika nde batelemaka na baveni, babosanaka bosana bisika kolela, eh? Bakendaka na pero nano banda kotongola biso. Soko olie te, batongoli yo. Lelo kutu balinga tolia te mpo batia yo dekase. Lala lulala tekele bumba naozela prime d'activité. Amede na Villeneuve Saint Georges, nazoya komela mwa trois bière na ngai, naa na mbongo te, na kokɔta niongo. Soki mbongo eleki, na kofuta. Amede na Villeneuve Saint Georges, restaurant ekenda sango. Mbuta alobi mpe nazoya mpa na yo, soki naati na kobuka porte na yo. Lala lulala, peselanga Florence mpe mbote, mwana boboto. Yaya, mwana mwasi wana alingi koyoka te. Mobali mpe akei mpe ndenge ezalaka, yambi basemeki, mwasi atindeli te asemeki moko eloko te, bazosola na bango. Aki otala famille ya mobali, monika nde bapeti biso bato asongisongi tozala mpo tosimba saki ya nde tosimbaka basaki so moto aye abandi oyebisa bi vie, yebisa mwasi na yo nga na ofungolo vie, mbongo azotinda ebele, lupango wana etekama te, lupango wana ebima na problème. Mwasi nanga tosombaki lupango abi, oh. Kasi te vie, bosombaki lupango, eza boye boye boye, lupango wana eza na problème boye boye, lupango esombama te, yebisa mwasi na yo. Mobali mpe azonga te koyebisa, oh, yo osombaki lupango nie, yo osombaki lupango nie. Bakoma komonaka moto akoma kozipika liputa, kuta mwasi tension ezalaka ya komata. Oh, yo koma tension ekitaka te, nde nzoka susi ya lupango wana ezalaka nango ya lokuta. Ngai bibataki sese fo bozala na bango mayele. Yo mpe mama oza na mobali no na ndako, mbongo ya Schengen nyonso ozwi yango okotisango mpo osomba lupango. Omoni conséquence, osungi te, parce que bino soki balobi na bino kaka bo olasanga nini, oh. Onga nayaki libala mpo nabota bana boka me nini, rancine yango euta mpa na bino moko, Oh. Babi so mwana mwasi na bifa boma bato ngabi basemeli ngabi babi so koboma libala, mema ngombe na okei na ye mama na modele mona nde namona asumbaka. Tala monene, ondire église catholique wana, soki azolela ondire moto azolela na sa mai ngonga ndanga Nzambe. Église catholique ekosaki lala lulala liki songo mboma mobala mwinda aleki taba mobali na elengi soleil wanga. Makambo eza ya koyinda. Claudine Eyale, la femme de valeur na Grenoble, mboka eyindaki. Tuna sango mpe bayebisa yo kaka ndenge toyebi biso ndenge makambo yango mpe esi ekomi bongo. Didier Lacoste, mongonga banaki mabese ekotaki. Juna Mombafu na Londres, ntango nayebisaka bino bokeba na basi misusu baya basi ya kobala te, mibali mpe misusu ya kobala te. Tosuki wapi? Butu malamu, bozala malamu, lala lulala. Héritier Wata soso lembe.